Parce que héritier na yesu likambo moko lelo au moins na Congo, j'ai vite compris que Ferre aleki ne ba musicien ya génération na ye, aleki ne bango nyonso. Oh, tika oloba. Je te dis la vérité. Oh. Ferre Gola aleki bango nyonso parce que je vois à chaque fois Ferre Gola asalaka eloko eningisaka média, surtout presse en ligne, bato baninganaka. Ebola moto akosa yo te. Moi, j'ai vite compris que Ferre Gola, c'est un musicien avec puissance. Ake kaka kosalaka direct moko ya pamba. Nalobi e Ferre Gola abotama na France te. Ken Piana, bourrique qu'il est, mais un Ken Piana, Ken Piana eboloba français, oza comprendre? Un bourrique lokola Ken Piana, tofandi mpena boye, tobandi kotala mpena makambo ke non, Ken Piana azoloba français. Ken Piana yebi nde baloba français. Tokos 2, Fally atravaille yango en fonction ya Regarde moi, po batalaki déjà Regarde moi ndenge ezaleli. Eloko oyo eza na eza trop puissant, musique ya opéra, musique ebangisaka bato. Ozo comprendre? Ebele baza wana bakoka musique wana te. Alors Fally atravailler en fonction de ça. Atalaki déjà ke eloko oyo eza danger te, na mibimiselaka deya Tokos de lui. Zoro Mabiala, c'est Zoro Mabiala là, tata moko ya mokolo, mais qui ne veut pas se faire respecter. André bazalaka na baproblème na Karine, soit oluka Karine makango alinga te. Soki Karine Mokonzi alesaka bana mibali biloko wana, ye alobaki wana, ozo comprendre? Mpo na nini ase complotaki na fi moko boye, kombo kutu ekiminga? Miriam Mawete. Nani? Miriam Mawete. Miriam Mawete, tout justement. Miriam Mawete, basali complot, bapesi Janvier na René Abiri mbongo mpo balekaka bafingaka Karine. Karine. Mais kaka Janvier, kaka Abiri. Abiri, bango wana bazongeli susu nani? Karine. Karine Mokonzi. Bapesi oyo ku kombo Mama Chikata. Mama Chikata. Soki azalaki mabe, Janvier na René banga bakesani kuna. Donc Zoro, zwa monoko na yo, kanga ngo préservatif, oza mokolo. Nabima na bachronifoiti awa ebele ebele ebele. Vetangi na ta 3. Non, soki À part otangi Cynthia. Soki ozotanga na yo biso, oui. Karine osimba te? Non, ye abotaka te. Et puis soki obibi na ye, ozwi malédiction. Ah, d'accord. Ah, Karine ye ozwi te, malédiction. ye aza na kisi. Ok, mais tozwa mpe bana, bon, nayebi te hein, et, Ba, wana kutu eza eloko ya kowangana te. Marie Lor aza kaka moko. Ngai azondima des milliers de femmes bachronifoiti oyo mosusu bamata mpe na mikili. Yoyebi ke Cynthia Wadol, tolongolani ezemi awa, bazemi Ah, awa kaka na Kinshasa. Namona Awa bino une fois na ye. Asala mpe epa na ngai na site na ngai, na tozalaki site na yo. awa. Nabima na bachronifoiti awa ebele ebele ebele. Ngai abombaka te. Yo mpo ozalaki na ex na ngai. Bokabwana. Ah, grâce mbisi tolobela Ouais, yango. c'est mon ex. Naoyeba lelo vrai mwana, oui. Ah, bokabwana na ye. Bato nyonso bazalaka mibale mibale, yangala 4. Marie-Paul Venanga Matayanvu, Tata Dominguez, le grand sapeur de tous les musiciens congolais. Botika distraction. Place nalakisaki oke biso toaka na succès. Biso tobimisaki une chanson dansante. Une chanson dansante. Mais bacompare yango na badisque. Moni grandeur artiste. C'est ça. Parce que ozobima zoba, donc ozobima trop bête à ton âge na bamandefu ya pembe. Bato ebele bazomona kala même Zoro wana aoleka na batélévision, Fally World, Héritier, Ferre, tout ça, ce sont des locaux. Ozo comprendre yango? Na ba certaines émissions nasalaki, nalobaki deux fois, ezala baopinion mosusu ebimisaka bato bazoba. Héritier, ozo comprendre? Ezala na ba propos mosusu totenaka, il faut koyebaka koloba pour ne pas abrutir les gens. Ozo comprendre? Mais yo sikoyo ofandi boye, ozo incleke bato du n'importe quoi na télévision, après ozoganga mpe naza na chaîne monene, so na poste nde bato bandimaka, eza na sens te. Ebi bacomplexe ya bachroniqueur mosusu. Ndeti banani? Demer. Na nani lisusu? Baken Piana. Balobi nini? Baza Okosela omoni bandeko bato makambo. Yoka, omoni, yoka, nga naza na temps ya kokosela bango likambo te. Ils n'ont rien de spécial oyo nga Arthur efo nafandaka boye na banda kokosela bango makambo, non. Voilà. Ozo comprendre? Mais problème moko eza sikoyo koi Ibula, naye kocomprendre ke bato ebele babundelaka Fally, balata complexe. Oh. Ce sont des complexés. Expliquez biso non nde. Complexe na bango eza ya langue française. Or la langue française s'apprend. Oza comprendre? Voilà. Okokende na Congo Brazzaville, omona mama moko atanga te, atekaka makala, asalaka boye, mais alobaka un très bon français koleka même o Demer azobetela mbanga lelo. Oza comprendre? Demer laka utaka na kati ya libuma mama bango abimaka na français? Voilà. Non, elle a appris ça laka okende bachik na palin, tout ça, tout ça. Ken Piana afinga Ferre makambo ya français. Ken Piana eboloba français. Ata masumu etondi mokili oyo, ebasali na yo babungi nzela yawe, ebana na yo bakomi kobeba yawe, esimba motema na nga nakweya te o, yaya simba libota na nga tokweya te o, e Yesu simba mosala na nga nakweya te o, asunga bane ye tata sunga bane. Ekolo Yesu sunga bana na yo e. E Salvador sunga bana na yo e. Emmanuel sunga bana na yo. E Nzambe bomoi sunga bana na yo. E Nzambe filo mopepe sunga bana na yo. Nzambe bayembe minene sunga bana na yo. Ekolo Yesu sunga bana yo e. Nzambe nanga sunga bana ye. Ata mopepe mabe etondi na mboki, ata mopepe mabe etondi na mboki, e basali ya lokuta bakondi na mboki, e bandimi ya lokuta batondi na mboki, makambo ebele etondi na mboki. Oh Yesu, oza wapi? Sunga pembe na yo, po mopepe oyo evuma tokoki yango te. Otindaka mpe badisiple bakokaka te, biso mpe tokoki te, yango tobengi toyaka. Po bitumba oyo toyebi te soki ekosuka wapi. Pasi na bilombe bakoki kokweya, tokosuka wapi Yesu? Oyo pasi ya makili oyo. Ah, mopepe ya mopepe, yoka mopepe mabe ezali kobima, tala mopepe mabe ezali koningisa. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo te. Voilà, merci beaucoup très cher internet. Bienvenue à votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV. Otolobaka vitesse wapi na émission na bino bolingaka mingi bo solo na musique, toujours avec votre humble serviteur Héritier Ibula, mwana nsuka na bango nyonso. Après Mbuta Mwini bakoko ya Lunda ezalaka nde Héritier Ibula bayaka ya solo solo. Et puis je dis merci beaucoup à mon vieux Vaski depuis les États-Unis, Isaac Monganga papa na Benol. Merci beaucoup na couple kitoko na mboka ya France, Mesmi Benazo, motema ya Eliane Benazo. Donc bato baosala Héritier Ibula azala boye. Donc Eliane Benazo, Simba papa Mesmi Benazo. Kitoko ekosala bien na mboka France. Je dis merci beaucoup à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Pourquoi pas à papa Philo mon pépé, ah, papa Philo mon pépé, Zaka mon pépé. Merci beaucoup à Adricha Motomètre Bebazi Beba Tchafouin Omona Yango. Merci beaucoup à 3L Magique Lotis Longi Lufuakenda. Yarosian La Taylor, ah, mais c'est négligent, pourquoi pas à Bruno Lubika Mbonga propre Sandra Wangata maman na petit Pron Junior et Broly Liza Match. Moi héritier Ibula, Ferre Gola alobi François Mabe. Na direct Ferre Gola salaki. Ferre Gola robeta les 12 na les 13. Bato mosusu babi ke concert wana ekozala te mpo Côte d'Ivoire eza mboka ya artiste moko Y. Ayebani kuna aza plus influent ke koleka ba musicien mosusu ya RDC. Tokosolola yango mpe na invité na ngai ya makolo ya lelo. Tobeta mpe masolo ya ya nani ya vieux oyo oyo atiaka makelele, vieux oyo alobaka trop, azoloba kombo ya Karine na ndenge mabe. Soki Karine asala ye nini, papa oyo mokolo oyo yango ngai Héritier Ibula avant nakota ma profondeur bapesa ngai elema na chaîne oyo vieux wana alekaki kotala makambo azoloba mpo na Karine Mokonzi. Nde ozonga na introduit mbala moko invité na nga, tozobanda na question na introduit invité na nga, après todémarre mbala moko play. Nabima na bachronifuati awa ebele ebele ebele. Vetangi na ta 3. Non, soki otangi, soki ozotanga na yo biso, oui oui oui. Karine osimba te? Non, ye abotaka te, et puis soki obibi na ye ozwi malédiction. Ah d'accord. Ah, ye te, ye aza na kisi. Ok, mais tozwa mpe bana bon nayebi te. Wana kutu eza eloko ya kowangana te. Marie Laure aza kaka moko. Ngai azondima des milliers de femmes bachronifuati oyo mosusu bamata mpe na mikili. Yo oyebi ke Cynthia Wadol tolongola ne zemi awa, bazemi awa kaka na Kinshasa awa. Une fois na ye asala mpe epa na ngai na site na ngai, tozalaki awa. Nabima na bachronifuati awa ebele ebele ebele. Ngai abombaka te, yo mpo ozalaki na ex na ngai bokabwana. Ah, Grâce Mbisto olobela ngo. C'est mon ex. Na oyeba lelo vrai mwana. Oui. Bokabwana na ye. Bato nyonso bazalaka mibale mibale. Yangala 4. Voilà, merci beaucoup. Donc, bon, mon invité, je dis directement bonjour Arthur. Muyaka ya solo na yoki otangi vie nanga moko mbuta mwini. Bakoko ya Lunda. Bakoko. Ya Lunda. Mbuta mwini donc kuuta na bango wana ti na yo pena petit frère. Voilà. Mwana Ntsuka. Mwana Ntsuka na bango. Ah, héritier Ibula, vraiment je suis très content. Voilà. Ya ko honorer invitation na yo na ba landi na biso nyoso ya Congo température. Vraiment bo s'abonner massivement. Bo s'abonner massivement pour talaka. Sans abonnement na bino masa na biso akovivre te, donc bosabone, bokota, bokota, bokota vraiment ekosala biso bien. Merci na bino nyonso bokozwa te ya kolanda biso, bato basimbi d'abord technique vraiment na merci na bino, merci na ya musée musée, toza na musée, toza na Elvis Poche en assistance. C'est ça vraiment, na Elvis Poche en assistance, on esali biso bien. Merci na Sarah Wembi, la taille S, Priska Wembi kitoko pe taille. Vraiment merci na bino tout. Magali Konde la bies de luxe, master na ngai Monte Carlo Mokonzi Diego. Vraiment ya bino yango wana héritier Ibula. Mituna ya yo biyano ya ngai. Voilà bituna ya ngai biyano ya yo. Toyoti kotala no image malgré na kotisaki wana nute image ya vie na biso oyo. Oyo tata mukolo oyo ngana nalinga kotanga kombo na ye te. Oyo azofinga Karine Zoro Mabiala. Voilà, ye wana yoku totangi kombo na ye, azoloba mabe ya Karine Mokonzi. Et Karine Mokonzi ndoki, Karine Mokonzi alesaka mibali ba règle. Nayebi te, bo excuse nga ma bato ba Hollande héritier Ibula, maman Rosette la fleur d'Ambour. Apesi yo mbote, nayebi te okoloba na nini. Bon, omoni héritier ndenge tozalaka boye, télévision oyo tolekaka oyo ekematisa yo ekitisa yo. Voilà. Il faut tolingaka kotenir ba propos moko oyo ekolese, oyo ekosala ke ba abonné ya Congo température à chaque fois balekaka, batalaka, bayeba ke papa mwana mama bakoki kotala ba émission tosalaka. Mais cela n'empêche ko-interdire moins bato kotangaka bakombo ya bato na bandenge moko boye. Lui Zoro Mabiala, c'est Zoro Mabiala là, tata moko mokolo mais qui ne veut pas se faire respecter. André bazalaka na baproblème na carré. Soit oluka Karine Makango alinga te. Voilà. Soki Karine Mokonzi alesaka bana mibali biloko wana ye alobaki wana. Ozo comprendre? Voilà. Mpo na nini ase complotaki na, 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 na fi moko boye kombo kutu ekimi nga. Miriam Mawete. Nani? Miriam Mawete. Miriam Mawete. Tout justement. Miriam Mawete basali complot bapesi Janvier na René Abiri mbongo mpo balekaka bafingaka Karine. Karine. Mais kaka Janvier kaka Abiri. Abiri bango wana bazongeli susu nani? Karine, Karine Mokonzi. Bapesi oyo ku kombo Mama Chikata. Mama Chikata soki azalaki mabe Janvier na René bango bakesani kuna. Voilà. Donc Zoro zwa monoko na yo kanga yango préservatif oza mokolo. Hein? Simba garde na yo bien oyo biso na judo tolobaka simba pena hein? Nini na yo simba yango bien kumi kata simba yango bien parce que ozobima zoba. Donc ozobima trop bête à ton âge na bamandefu ya pembe bato ebele bazomona kala même Zoro wana aoleka na batélévision Fally World Héritier Ferré, tout ça ce sont des locaux. Ozo comprendre yango na ba certaines émissions nasalaki nalobaki deux fois ezala baopinion mosusu ebimisaka bato bazoba Héritier. Ozo comprendre hein? Ezala na ba propos mosusu totenaka, il faut koyebaka koloba pour ne pas abrutir les gens. Ozo comprendre? Mais yo sikoyo ofandi boye ozo incleke bato du n'importe quoi na télévision, après ozoganga mpe naza na chaîne monene so na poste nde bato bandimaka, eza na sens te. Voilà. Est ce que musique ya Ferre Gola na Congo Braza bayoka yango te? Ok. Na Congo Braza so déjà bayoki yango seke ekomi musique internationale. Voilà. Elongwe Congo RDC ekomi Congo Brazzaville, elongwe Congo Brazzaville ekomi Gabon. Donc c'est que y a pas débat, y a pas Photo. Y a pas photo quoi. Voilà. Ouais. Mais kotala koyoka ke basecret mosusu aza kobimisa aoyo bachroniqueuse mosusu oyo basala na chaîne na ye. Mais ye abim, écoute, ye Zoro Madiala aza nde bolole. Mpo na nini na kati ya chaîne na ye secret professionnel eza te? Voilà. Tu vois que c'est un gars sans scrupule. Hein? C'est un gars sans scrupule. Obimi na bana bato et après. Oya obeta lisolo awa. Voilà. Biloko yango ya bana bato yango oyo otikali nango to bake nango. Bake kaka nango. Et puis ozomona eza pasi, hein? Donc vraiment la baronne place ozali bagare lokola bazoro Mabiala toyebi ke yo kokai kuna kosan charge na bango, mais lokola otiki na yo tika na yo tika na yo eza nango problème te. Donc tika elokola déjà ozongeli bana na yo Janvier na René Abiri baguerrier na yo bango wana. Bon, bocontinue na bino makambo na bino ndenge ezala. Voilà, bacontinue bango makambo ndenge ezalaka. Mais sikoyo tokende tobeta sikoyo masolo ya musique wana ezalaki Karine Mokonzi auti oyembela Beda Show. Oyoki nzembo wana Solitude? Oui, nayokaki yango, nayokaki yango. Appréciation na yo? Bon, kotala Karine Mokonzi aza musicienne te, mais kokende déjà na cap wana, ça va. Ça va. Ah. Voilà, merci. Bi koyembela moto ya mbongo lokola patron Abed Achou. Eza blague oyo lelo te. ya jour anniversaire na ye. Ah, le patron Abed. Abed Achou, ya patron mundele ya Bogos. boga. Voilà. Ah, Bah, joyeux anniversaire, joyeux Voilà. anniversaire patron. Wana koma mutu na biso, hein. Ah. Ah, aza na ka na biso bata Karine. Ah, ok. Donc tozolia mikolo mbongo Abed Achou. Vraiment, merci. Joyeux anniversaire, Nayo, le patron Abed. Vraiment, Sokin, Rotana, tout ça. Joyeux anniversaire, Yayo Penza. Donc, Mbotama est là, plein de bonnes choses. Nzambe a accordé sous longévité, succès. Voilà, merci beaucoup. Nzambe accordé longévité na succès. Arthur tolamuka moke parce que bato baomona lokwa neti tolala. Mais Te, tolali te, wana ezalaki kaka, hein, rebondissement kaka. Lekaleka kaka. Mais kotala sikoyo tolobela mpe musique. Ferre Gola oyo akobeta le 12 na le 13 na Côte d'Ivoire. Mais concert ya Ferre Gola endire ekoti mwa polémique moko. Oyo lelo tozomona ke bato bakomi koloba ke concert wana ekobetama te, bato mosusu bakoloba ke mpona corona, bapesa baraison mo, mais tolandeli ke concert ekozala bel et bien lié. Nayebi te baappréciation na yo. Déjà, Ferre Gola azalaki na Paris, Guadeloupe, Paris, na instant oyo aza na Kinshasa. Voilà. Ayaki depuis avant-hier. Papa Hervé séjourne bel et bien à Kinshasa. Concert, il y a le 12, le 13 février na kati ya Abidjan, eza bel et bien confirmé. Tozalaki kobanga Covid esala défaut. Covid esala défaut et non bato. Parce que héritier na ye so likambo moko lelo. Au moins na Congo, j'ai vite compris que Ferre aleki ne bamusicien ya génération na ye, aleki ne bango nyonso. Oh, otika oloba. Je te dis la vérité. Oh. Ferre Gola aleki bango nyonso parce que je vois à chaque fois Ferre Gola asalaka eloko eningisaka média, surtout presse en ligne, bato baninganaka. Okomona kaka journaliste aki azongi, biso to baanalyste babengaka na biso, nazwaka baappel mosusu, otali ba chaîne oyo mpe etalamaka nango te, nakokende nanga te. Mais eza bacongo température, tokozangaka koya te. Ozo comprendre? Mais je te dis que Ferre Gola, ah, c'est un artiste puissant. Hein. Onga mikolo na babenga leader charismatique. Non, il est puissant. Parce que nakotala kaka, nakotala kaka niveau. Ferre Gola, concert ya Abidjan. Orchestre ebeleki ebeti beti na ba Abidjan. Fally auta kobeta na Abidjan. Auta kobeta te. Tomona mpe présence ya Maître Gims na concert yango. Nayebi te eloko nini ebougeaki bato, je ne sais pas, mais koleka kaka ya Ferre Gola na Abidjan, orchestre kutu nano eke te, ekende semaine oyo tozobanda. Nayebisa yo problème. Oh, problème ekote nini? Mama na ngai ye. Na passage ya artiste na émission, alobi français mabe, est ce que to Papa, nayebisaka bango wa toloba au moins na Congo, toloba français par défaut. Hein. Toloba français par défaut, tobima pays francophone par défaut, parce que la Belgique n'est pas un pays francophone. Ozo comprendre? Belgique eza pays francophone te. So batikelaka biso peut-être néerlandais, hey, wallon. Ferre alobi yango mabe, c'est autre chose. Mais Ferre Gola alobi français mabe, le français qui n'est même pas sa langue. Bon, sikoyo Bongo mwana mwasi oyo ayambaki Ferre, andoloba français nini? Nalobi eh, kasi oyebi eh, bacomplexe ya bachroniqueur mosusu. Ndeti banani? Demer. Eh, na nani lisusu? Baken Piana. Balobi nini? Baza Okosela omoni bandeko bato makambo. Yoka, omoni, yoka, nga naza na temps ya kokosela bango likambo te. Ils n'ont rien de spécial oyo nga Arthur efo nafandaka boye na banda kokosela bango makambo, non. Ozo comprendre? Mais problème moko eza sikoyo koi ibula, naye kocomprendre ke bato ebele babundelaka Fally, balata complexe. Oh. Ce sont des complexés. Expliquez biso nona nde. Complexe na bango eza ya langue française. Or la langue française s'apprend. Ozo comprendre? Okokende na Congo Brazzaville, omona mama moko atanga te, atekaka makala, asalaka boye, mais alobaka un très bon français koleka même o Demer azobetela mbanga lelo. Ozo comprendre? Demer laka utaka na kati ya liboma mama bango abimaka na français? Non, elle a appris ça laka okende bachik na palin, tout ça, tout ça. Ken Piana afinga Ferre makambo ya français. Ken Piana yebi oloba français? Ken Piana, bourrique qu'il est, mais un Ken Piana, Ken Piana yebi oloba français? Oza comprendre? Un bourrique lokola Ken Piana, tofandi mpena boye, tobandi kotala mpena makambo ke non, Ken Piana azoloba français. Ken Piana yebi nde baloba français? Tu vois? Donc leur yo Alobaka français, aza journaliste. Non, attention. Oh. Ibula, ibula, oyebi lelo soki tolobi français, ezala bino bachroniqueur, ezala baanalyste, tobandi lelo, tolobi bon, ça va, baémission tozosala lelo 45 minutes ya français, ebele baoya te. Ebele ibula baoya te. Je te dis la vérité, baoya te. Baoya te, baoya moke moke. Même ezala na camp ya oyo biso tolobaka te, camp ya Fally, na camp ya Fally baoya mpe moke. Donc bacamp ezalaka déjà, camp Mais Fally, oui. camp Ferre? Mais oui, mais oui. Sikoyo Mais ezalaka na camp nani? Nga naza analyste au milieu du village. Je suis un analyste au milieu du village, mais nalingaka kobundela papa Hervé parce que aza voix sans voix. Ozo comprendre, hein? Aza voix sans voix. Quand nalobi voix sans voix, mpo ya nini? Artiste moko te na ville ya Kinshasa afingama lokola Ferre Gola aza te. Donc baprofite na kimouton wana, alobaka te, tout ça. Biso on s'est dit non, makambo il faut y prendre fin. Komeka kotia baclaque na baoyo bamonaka ndire ke Ferre Gola azalaka na bato te. Or c'est faux. Nous, nous sommes là pour lui. Ozo comprendre? Nous, nous sommes là pour lui. Ebola, moto akosa yo te. Moi, j'ai vite compris que Ferre Gola, c'est un musicien avec puissance. Ake kaka kosala ka direct moko ya pamba. Nalobi eh, Ferre Gola abotama na France te. Ozo comprendre? Ferre Gola abotama na France te. Tozwa exemple tiré kaka. Oza joueur lokola Neymar. Moto asali 2 ans na France. Abetaka na Paris Saint-Germain. Asali plus de 5 ans toloba na France. Mais ti lelo alobaka français. Ti lelo alobaka français. Aloba yango te. Ozwi Di Maria. Mais comment Ti lelo balobaka français te. Mais soki bake Angleterre, soki bake Angleterre, bakosala effort baloba anglais parce que l'anglais, c'est une langue qui se parle presque au monde entier. Voilà. Ozo comprendre? Ok. Yebisanga papa, un Chinois ana complexe ya français? Jamais. Kaka biso nde kaka en plus kaka bato oyo balandaka Fally nde bazalaka na complexe ya babiloko moko boye ezanga ntina. Demer na place tobanda kobetaka masolo ya français, tobeta nde masolo ya mosala. Est ce que direct wana ya Ferre Gola, biso tu tolandaki yango, français nini ya mabe oyo Ferre Gola? Wana sikoyo il faut kotuna Ken Mpiana. Ye na ye kutu moto ayebi oloba français te. Moto alobaka Ferre Parce Gola. que avant de corriger quelqu'un à la télé, bien faire l'analyse par rapport à eloko oyo olandi, il faut tout d'abord oyo na ba preuve. C'est ça. Et Ferre Gola a parlé, c'est là. C'est ça. Ferre Gola place. C'est ça. Problème na bango eza nini? Balingaka komona Ferre Gola asala eloko ya malamu te. Voilà. Ebangisaka bango. Moi, j'ai dit une fois na émission na nga awa, nalobi Tokos 2, Fally atravailler yango en fonction ya Regarde moi. Po batalaki déjà Regarde moi ndenge ezaleli. Eloko oyo eza na eza trop puissant, musique ya opéra, musique ebangisaka bato. Voilà. Ozo comprendre, hein? Ebele baza wana bakoka musique wana te. Alors Fally atravailler en fonction de ça. Atalaki déjà ke eloko oyo eza danger te, na mibimiselaka deya Tokos de Ferre Gola mpe dans son coin alobi: ah, ça va, lokwa baweli na bango date oyo, babimisa na bango. Babimisa na bango. Voilà. Tu vois? Ok. Échanger mpe eloko te. Voilà. Échanger mpe eloko te. Ibula, nazalaka très fier, nazalaka très fier lelo oyo koloba na bato ke Papa Hervé le padre, moto ya yambo, Nzambe aloyembo. Ozo comprendre? Leader charismatique. Oyebi mpo komi no Gaulois eke bien. Nalobi eh? Eh. Tunanga nini? Eh. Nayebisi yo likambo moko awa peine. Nalobi je préfère défendre cet artiste parce que Ferre aza une voix sans voix. Voilà, merci. Ozo comprendre, hein? Donc il a fallu, ah, bongo biso nyonso toza censé kaka kozala kaka nsima ya artiste moko? Bon. Non, baoyo bamonaki bakenda kuna, basala makambo na bango. Nayebi so mpe eloko moko, Ibula, yeba kaka bachaîne na bango lelo so ekomi na plaisir abonné mpo bayebi ke na bachaîne wana bafingaka Ferre. Voilà. Bayebi yango ke chaîne oyo bafingaka Ferre, biso mpe tosabone. Bawarrior bakoyebele mpo bayebi ke chaîne wana bafingaka Ferre. Mais kasi bagaulois mpe bayaka mpe na bachaîne. Non, biso tofinga te. Nous, nous allons faire preuve de bonne éducation. Voilà, mais makambo ekenda bongo. Yoka, tunanga nini? Moi, j'ai pas le temps de reclasher sur Fally. C'est un père de famille. Voilà. Ozo comprendre, hein? Ok. Sauf kaka korecadrer ba ye oyo balekaka na TV na kombo na ye. Mais kolobela mpe artiste, okolobela sur le plan musical. Oui, sur le plan, yoka, sur le plan musical, sur le, yoka, sur le plan musical, sur le plan musical, oui, naza na artiste mingi nalandaka. Ferre Gola moto aleki baartiste nyonso, mais et cela n'empêche que soki Fally asala eloko na bien, tobetele maboko, non? Voilà. Tokobeta maboko parce que eza eloko ya bien. Ozomona, eza eloko ya bien. Eza, ah, totali mpe, ah, ça va, noko asali un bon boulot, bravo. Mais korecadrer bayaye balikaka na télévision kaka, ceux qui veulent clasher sur Ferre wana nde bango nde tokokwea na bango. Ok, voilà. Comprendre. Merci beaucoup, merci beaucoup Arthur. Mais kotala a prestation ya Ferre Gola na bandeko na ye na studio, tomonaki. Mais oui, mais oui, nayebisaki bango ke dynastie, dynastie eza kaka toloba à laquelle le continue. Voilà. Namoni déjà noko Lias, ah, tu vois. Serge Mabiala tu vois. Voilà. Je crois c'est le c'est le Scram Poutine. C'est le ndia asalaki awa. Asalaki awa. Oui, oui. Donc ba, ba, mastering esalamaka kuna na poto. Donc tikali Bill Clinton hein, quelques-uns de ses frères. Voilà. Oyo batikali ba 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 voix. Mais nazoyebisa yo papa préparez-vous. Préparez-vous nazoyebisa yo, préparez-vous parce que ça va chauffer. Yo lobaka boye ça va ça va chauffer noko ça va chauffer ça va chauffer ça va no lisolo aya générique ça va chauffer. Papa au moins leur lobi lisolo ba générique. Hein? Jusque là. Jusqu'ici là, tozo solo là. Ba disque bimi le 18. Hein? Le 18. Place na lakisaki que biso to na succès. Biso to bimisaki une chanson dansante. Une chanson dansante. Mais ba comparer ngo na ba disque. Moni grandeur artiste. Voilà. C'est ça. Donc il a que Ferre Gola na succès. OK. Merci beaucoup Ferre Gola ana succès soit à prestation bandeko o ba olega parce que Ferre Gola akomi kolamusa ba musicien mosusu oyo balalaki. Eza initiative ya kitoko tozobetela Une très belle initiative. Bon, omoni Ferre Gola aza déjà moto ya motema malamu. Aza moto ya motema malamu. Aza kaka papa alakisi mpena kaza papa moboti. Ke a te oyo alalaki balobaka oyo akwei telemisa ye et non koseka ye. Po oyebi te eloko nini ekweyisi ye. Donc loko okuti ye na mabele wana telemisa ye. Telemisa ye noko à revivre. Ozo comprendre hein? C'est ça. Donc Héritier Ibula, retenez ça que lelo lelo toza samedi. Je crois à partir déjà il y a mardi ou même mercredi, Jet Set Mobimba, les autres vol nango pour Abidjan. Voilà. Eh, donc le 12, le 13 topandi. Tokei mbala moko. Voilà, très bien dit, merci beaucoup. Bonne chance na bango en tout cas ba kel babeta concert ya kitoko parce que défi défi eza makasi que depuis kokufa ya papa Wemba ndenge akweyaka sur scène eza na artiste moko te congolais oyo ake Côte d'Ivoire abeti musique mpe kobeta musique koyemba vraiment parce que tomonaki artiste Aigle ntango ake kobeta retour na ye bahumilie artiste Odebardo aleki Fally Ipupa na improvisation aleki donc tout et tout après avoir kobeta concert. C'est qu'on a relancé défi boye. Bah Ivoiriens, vous les Ivoiriens, si vous avez vos artistes compétents, je vous invite le 12 et le 13, amenez vos artistes et nous allons voir entre le Congo Kinshasa et la Côte d'Ivoire qui ont vraiment des artistes. Voilà. Je vous invite. Voilà. Le 12 et le 13. Ok. Oyoka français. Voilà, merci Quel beaucoup frère mon dans le frère. français, bo? Ah Arthur, merci beaucoup. En tout cas, tu as vraiment la sous émission na biso. Moi question moko elinga avant aussi cette émission. To moni clash mo yokomi kosama entre Marie-Paul na Adolphe Dominguez. Marie-Paul na Dominguez entre temps bango baolinga basala ba discute ba polémique mo baoluka ba créer Werrason na kebeta 5e zénith. Okoloba nini? Marie-Paul vient nanga mata yanvu. Tata Dominguez, le grand sapeur de tous les musiciens congolais. Botika distraction. Po bino mibale. Boshita na bino. Mais ce qui est vrai, parmi ceux-là qui ont donné la force à Werrason pour ma maison mère ezala lelo, Marie-Paul Anakati. Oye mutu apesa mpe koma maison mère. Oui. Ah ok, parce que na oluka na tosala analyse mo na lobele makambo oyo. Oui. Ah Marie-Paul mutu apesa koma maison mère. Apesaka yango Wenge Musica maison mère en fonction parce que Fondé Masela azalaki na Wera. Ok. Tu vois? JB amemaki ne kaka BCBG na ye, bon chic, bon genre. Voilà. Bana ba bourgeois, ba nini, tout ça, ba landa na ba mokolo. Mais Wenge Musica maison mère a été, ce nom-là a été donné en fonction, il y a Fondé Masela pour azalaki na ngambo parce que Fondé. Ok. Donc maison mère ezaye. Ok. C'est ça. Voilà. Marie-Paul aza parmi bato ba pesi Wera force. Voilà. Sans compter to rolo ba mingi mingi te na makambo elekaka na giga concert na stade des Martyrs bato bayebi bayebi. Voilà, merci beaucoup tokomi na suka émission na Mais viens na biso. biso tata. Bongo tata vraiment tata Dominguez. Bon, au moins que ba makambo mosusu, hein. Il faut te juger bango tant que ba artiste, hein. Ok. Marie-Paul, Wenge Musica El Paris. Et tu podium. Tonya tonya mpe ye awa. Bon, totala oyo akoka bitumba. Est ce que Marie Paul akosala te eloko vieux Josar asala? Ya. Vieux Josar awumelaka na Poto, koya Kinshasa boye, mama siska yo ekanga. Mais soki akoya, ayeka mbamo na polémique, papa. Bon, sikoyo le problème est que Omote wana topesa Fally raison, hein? Marie Paul, Marie Paul, Marie Paul aza na problème moko. Marie Paul n'est pas vraiment intègre. Problème intégration ezani makasi, tu vois. Omoni te ka almeki kokota Wera, Wera kara na makambo wana ezokende osila. Voilà, merci beaucoup Arti. Tokomi na suka émission, ba remerciement na numéro ya contact. Vraiment, mpona bato nyonso oyo bazwi temps ya kolanda biso mpe bakozwa temps ya kolanda biso de partout dans le monde, toute la communauté congolaise de partout dans le monde oyo bokozwama, vraiment merci na bino, merci na yo Héritier. Merci beaucoup. Merci na balandi nyonso ya Congo Température. Mon numéro de téléphone eza plus 243 97 89 36 124, plus 243 97 89 36 124. Vraiment ba remerciement na l'homme de jugement, le plus beau de la Suisse, le plus beau de Lausanne, Claude Lukeba Kweno. L'homme de jugement, Claude Lukeba Kweno. Claude Lukeba Kweno. Hein, l'homme de jugement. Donc merci na l'architecte compétent de ma nation, na kuna na Charles Leroy Yaki Mombata. Merci na toute la communauté congolaise de partout dans le monde. Nazoloba vieux na ngai Popol Mola na London wana, vraiment merci na bino. Merci na Sarah Wembi Mia Mort taille S. Merci na Priska Wembi kitoko mpe taille fossette plus fossette. Merci na Magali Konde, la billeuse de luxe, master na nga Monte Carlo, master na ngai mokonzi Diego Patrick Awazi, plateforme Mike Longange Malako Yankolo. Merci na bino, mes deux sœurs chéries que j'aime beaucoup, Sandrine et Fernande Pololo. Merci na bino tout. Ye nde nazalaka so nabwaki, nabwaka so motu mosusu te. Jésus-Christ. Ah, obwaki déjà, mana continue so eza te. Jésus Christ. Ah, obwaki déjà. Mopesi nanga natuna motu moko obwaki déjà, seka olesa su te. Oscar Maritou, Ah, le wana. millionnaire en culotte. Ah. Aïe, ya kozanga te. Oscar Maritou, le millionnaire en culotte. Alesaka. Ah, ye diable. Oscar Marie. Ye corona esilaki te. Corona esila. Oscar Maritou, le diable. Millionnaire en culotte. Eh, ate blague te. Akotelanga te depuis wana Te, ti lelo. tunanga nini, tunanga nini esalaka bazalaki na championnat. Omoni bango na bapays un peu développé, soki oza mpena na championnat, temps mpena ya tiombwaka Tshombo ya moke. te, voilà. Mais tozwaki mwa temps ya kokomana ya skit. Ayebisi nga: "Arthur, nabosani bino te." Non, solola nde na mesana kosala yango. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup na Djogo na biso Oscar Maritou, millionnaire en culotte. Là directement, je dis merci beaucoup à le tout puissant champion Adol depuis La Rochelle. Merci beaucoup à Maman Rosette et à la Fleur d'Amour. Pourquoi pas 3L magique, Lotis Longi Loufotienne, Rosin la l'homme mais c'est négligent. Merci beaucoup à Sandra Wangata, maman na Petit Bon Junior et Broly, Biza Match. Merci beaucoup à mon vieux Benazo, eh, Mesmi Benazo, Motema, eh, ya maman Eliane Benazo, napesi bino mbote depuis mboka France. Pourquoi pas à Trisha Motomètre Bebazibe Bacha Fra Omona yango. Merci beaucoup na bandeko nyonso. Francile Matengo Tala, je te salue. Merci beaucoup à mon petit frère Djogo de tout le temps, Iboula Gloria, donc na Lubumbashi kuna napesi yo mbote. Et merci beaucoup à soki nabwaki ete ezalaka mabe, mbuta mweni bakoko ya Lunda, aya muyaka ya solo solo, Héritier Ibula. Là directement, je vois mon vieux Vaski depuis les États-Unis, je te salue vieux, nazozela kaka na omona te. Papa Philo Mopepe, napesi yo mbote. En tout cas, merci beaucoup. So boningaki bosepela to na image oyo, boloba merci beaucoup na musée na nsima caméra et puis na assistance ya na Elvis Pocho, baza ensemble mpona kotravaille elongo mpona Congo Température ekende liboso. Merci beaucoup na musée na montage et plutôt merci beaucoup na Hervé Bositampene plutôt na montage kitoko ozosala mikolo, bato baza koapprécier. Tomonani soki Nzambe azongi nano te plein. Monde entier botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la Fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te.